ye biso nesika moko esika ya kokamwa ho ami nangai esika yo bato bako taka papi maka lolenge bango bakota kite eswe esikoyo koko Dawidi alobaka atondaka na sai wana balobaka ne tokende nesika ngo oyoka wo na présence à papa osalaka ndenge nini kolo na ngai oyo tya kimia na motema na ngai yesu nangai ya mbonga na simbeloko nazoluka papa na bana o salaka ndenge nini yesu akolo na ngai yesu que c'est l'endroit toyaka surchargé topimaka déchargé de tous nos fardeaux wapi wapi toyaka mitema battu topimaka avec une paix oyo pokil épaisa jamais sikoyo tokotaka elongi ndenge mosusu tobimaka visage réunion wana nakanisi mosekutani na ngomba naumela na ngawa natonga ndako na nga nafanda na ngawa yesu esika kokende ezali te osalaka ndenge nini yesu na ngai o yesu na ngai yesue papa esikoyo koko wana wana nano asimbi samuele te alimana esika mbo atye malasie elongi ebongwani oo yesue naumela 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 na ngai na présence no natonga ndako nafanda na nga natonga ndako nafanda wa naumela na ngai yesu l'hôpital oyo tobimaka keri pas question d'ordonnos ni question de convalescence yesu esikango nafanda na nga esikango nafanda na nga mpona libela yesu yesu esikango nafanda na nga esikango nafanda na nga mpona libela yesu mpona libela yesu